Kin Live, magazine proche du quinoa. Kin Live, la vie à Kin. Kopa Sabino Bansango Mikolonio Sonde Tinda, ya magazine proche de quinoa Kin Live Boe Imala Mouba Papa Mama, Bansango Namukuse Yango Yo. Lipinga ya EAC ko tindama na Est-Kolo Congo démocratique pona ko bondisa insécurité mokano ya bakonzi ya bikolo membre ya lisanga oyo babengi batomboki ya kotika mandoki kozanga kozela na likita yango mokonzi Est-Kolo Congo démocratique pe ya Rwanda bazalaki ondima lipinga lisusu na Est-Kolo Congo démocratique e ko pesa ya nota na insécurité ozali ko tumisa population uta bambula na eteni wana ya mboka maloba ya Jean-François Mombia et Tuku, Mokambi ya réseau ya information pour appui ya ba ONG pe atalisi ete mululu munene ya kotambola pe kosenga bokangami ya ba ebaso batungisaka bomo ya ba imboka Congo démocratique esengeli esalema cour constitutionnelle ezu Mokambi ya sika Dieudonné Kamuleta Badibanga aponami mardi 21 juin 2022 pe akitani na Dieudonné et Kaluba Simako contrôle ville ya Kinshasa et colère de sa pika pe mokili to akaliboso na bino pona hotel sa masse to kuta na kinango ignorance à la terre moko na moko aeba boko de masolo de tolobi ki live magazine proche de quinoa. Kin Live, magazine proche de quinoa. Kin Live, la vie à Kin. Ba papa, ba mama, ba na Kinshasa, bino ba ebanso, bozali kolanda, manaka Kin Live, bi pay bozwami na molongo, mbote lisusu pe boye imalamu na edition ya mardi 21 juin 2022, eko fungwama na bansango oyu. Na conclusion, ya likita ya bakonzi ya bikolo ya EAC, lipinga eko tindama na Est-Kolo Congo démocratique pona kobundisa insécurité. Pe ba bengi na lombango ma pingato masanga ya batomboki oyo ezwami na Est-Kolo Congo démocratique na cessez le feu kozanga kozela na likita yango mokonzi Est-Kolo Congo démocratique Félix Tshisekedi pe ya Rwanda Paul Kagame bazalaki. Na suka ya 3e conclave ya EAC lengela maki lundi 20 juin 2022 na Nairobi na Kenya bakonzi ya bikolo membre lisanga oyo Afrika basangana kipona kumanula na mozindo likambo ya bokengi ya Est-Kolo Congo démocratique wapi eteni ndakisa ya Bunagana na ituka Nord Kivu ezali na maboko ya batomboki ya M23 wuta mikolo sambo bazwi boyokani ya kotinda lipinga babengi force régionale pona kozongisa kimia na Est-Kolo Congo démocratique. Yoweri Museveni ya Uganda, Paul Kagame ya Rwanda, Félix Tshisekedi ya RDC, Evariste Ndayishimiye ya Burundi, Uhuru Kenyatta ya Kenya, pe mojalisi ya mokonzi ya mboka Tanzanie, Tervan Stevan Simba Shiwene, basengi kozanga kozela pe sans condition, cesser les faits na mangomba batomboki nyonso ezala ya ba imboka to ya bapaya. Na communiqué sukisi makita oyo, Ituri pe Nord Kivu, Bunagana, Masisi, Lubero na axe Beni Kasindi, Pesid Kivu etangami zone sans armes, wapi moto nyonso tolisanga ya bato oba kuzwa manamanduki libanda ya mapinga oba zun dingisa na mbula matadi, bakoza la désarmé na makasi. Bakonzi ya bikolo ya EAC, basali molongo ya makambo oye singeli na biyano ya lombango oye kuzwa manaboyokani, pe eza la biyano oye kuhumela. Likambo ya batomboki ya bamboka bapaya, statut ya ba réfugié na ba déplacé interne ya bamboka pe bongo na bongo kaka na likita oyo général Robert Kiboshi mokonzi ya mapinga ya Kenya na ekotina ye ya mokonzi ya lipinga ya EAC atalisi na bakonzi ya bikolo mbuma misala alianga ina bango na o etali force régionale ya EAC wapi atalisi maesengeli ko salama menace o ezali concept ya opération accord pe statut ya lipinga ya EAC règles et engagement, paix juridique, paix misusu, natina ya kosunga toko facilité opérationnalisation ya force régionale ya EAC, ou esengeli ko kota na misala mikolo mizali ko ya. Na koyoka présidence Est-Kolo Congo démocratique, kati na lipinga li na Rwanda ekozala te. Tolobi, tibo koyoka. Kin Live, magazine proche de quinoa, Kin Live, la vie à Kin.
Kondima lipinga lisusu na eteni ya esekolo Congo démocratique kopesa solution na insécurité o etungisi bomoi ya population congolaise bambula na bambula te na eteni wana makanisi ezali ya Jean-François Mombia Etuku mokambi ya réseau ya information pona appui ya ba ONG pona activiste ya droit de l'homme oyo Ngonga Paul Kagame pe Museveni bakozala ekosunga ekolo Congo démocratique na kokende liboso te talentina alengeli milulu minene wapi bikolo mosusu pe bakozala na marche yango pona kosenga bokangami ya babomi ya peuple congolais likanisi wana ya ba chef de l'état kokutana je pense ngeko mao balwaka na français monotone eza mona na okolo eza likanisi malamu kasi na bozindo ya likambo to biso yango pende koki ko étancher soif na biso te et ko aussi il s'appose na bino te na biso te pambate ba minganga bazana langage ya bomoko balobaka traitement curatif na traitement symptomatique ozana problème ya malaria ba bandi ko sali sa ba fièvre mutu pasi ba peso ki sa mutu pasi yango ekoptika yo na kati ya situation ya kino kukufa kasi soki baluki baye kola na siki siki ni nezali kutungisa yo ni neza kobota mutu pasi ni neza kosaki yo kaka malili frisson balobaka o monoko bololo ba taki ba plasmodium ou ba chizote du coup le kamukusila ezamba la liboso te force ya nations unies mobimba ezali a MONUSCO ye mbula na mbula ba casque bleu bazali a mbula na beni bato azo kukufa tango nyonso bato balobaka ngo ekomi kola slogan et bazaliwana casque bezaliwana même temps bokata batu ba mitu. Bon, je ne pense pas trop que force et assade ce qui est SND et le coqui ko le casque bleu né to monde casque bezala ba vie za ma comme dingi na dingi. Je pense la meilleure chose à faire ezali nde ya koluka banani bazali ba auteur ya ba massacre wana boyebi e pa inini puisque balobaka mai bali source mke Oui, quand la tango tant musapi bokangi, bien on debout à la fleuve mumba. Et sur ce on est skiz, alors on a ni bako ko attaquer on directement. Baza ko tinda ba soda mbala lambale tout lou pour ba soda, mais ce que sur terrain et là comme que changer que ça tumbula na mbula. On ne ba baka la justice qui on veut pas être jugé parti. Ce n'ango to simto mesana nango. Okoyoka na babani na ba réseaux sociaux parce que azo tanga pe na polele général tel azali rwandais général tel azali bo général tel azali bo banda de bia histoire bafunda ka toujours batona mibale Kagame na Museveni bango de basaka dere si banka bwana buyoko za moto ya salio mabe frère oke niko za epoke niko samba na ye moto c'est lui qui est à l'origine de tout ce de ces massacres là un dîner avec les diables au moins il monte côté l'Olanda que faut que partout le monde bouge ma moto là naza congolais na ils appellent balai bosoté na 2003 on organise qui marche na Werrason avec soutien à Werrason à marche de la paix na initia kango ils allaient qui gagne na qui na comment la Werrason on s'arrête bah marche na Sénégal oui bah initiative ils allaient qui na qui s'engagne na marche qui na bah casque bleu même na machine qui n'a député provincial en 2008 donc na mon expérience au Sénégal puisque na oumé ming na saimbou la zone na moko alors na mon aki na 2019 tant que vidé yaki ba to Sénégal ba organisé ba activiste au Sénégal ba organisé qui collecte moko ya mnene sur le plan international makimbongo plus de 1 milliard puisque na zaï quand même ba Fadel Baro ce sont des activistes comme moi alors ya on appelle na moni problème na sala na Nations Unies de 98 à 2001 nazaki na HR na River Ubangi ngala mona ba Sudan na biso na front matama ya kuvimba limo ya kuvimba kula kuvimba donc Sudan ezelo kumsuste ezana nzala ana ravitaimati Sudan biso tozana armée armée na biso za makasi papa but paramètre ya mandoki ezali mais paramètre msuso batu balobela ka yango te ezali nde wana ke soda congolais ezana nzala na front nde na moni to lukatane to ko organize collecte wana biso pe ba congolais to tiana quelque chose et ko na ona poche ngate ngape mbongo yoke na compte na banque to ko publier mutino sa mona bana Congo esika no so bazwami la Vietnam na Russie na États-Unis d'Amérique na France wapi ba pe sa collecte na bango to sunga mapinga ba blessés de guerre ba kamebele bele zo le kapuna to me kapeko sa sensibilisation au risque de mine marche wana
en tout cas, apport nangamwa contribution nangamu kiloko la mwanamboka ba touti na Philippines bandimi na ba pays belé Afrique Côte d'Ivoire Mali Sénégal bandimi qui ba kitana ba drapeau na bango awa epanisi na Kinshasa ba tambula na biso longo poto singa ba to ba simba mukili ceux qui ont ceux qui union européenne bazo problème un peuple congolais na sérieux puisque bazo zo na sérieuxité bazo zo Congo sérieuxité oni union européenne na masangana mususu ya mukili ezalipo tout ça comme on a battu le quoi Paul Kagame batanga ke tango nyoso Museven batanga ke tango nyoso bazali batovi bazo mona bango boy président Bakbo akende ki na prison Jean-Pierre Bemba batu kombe bazo ke na ni na CPI ko samba mais pona ni batu bazo sala mabe ya polele na Congo boy ezo mona ba rapport kombe tu jeta na ba responsable ya MONUSCO bakanga ka bango te Congolais akomi bilanga il y a des étrangers. Ayeko Boma, Azu Akenango. Ayeko Boma, Azu Akenango. Ce qui est grave, tout le monde qui est en train de se faire, le président Kagame Mamboko qui a tombé ici, il a été en Rwanda, alors qu'ils ont été en Kilaya, les Congolais, ils ont été minerés de sang aux Nations Unies. Les Nations Unies ont été minerés de sang. L'Union Européenne a été minerés de sang. Il y a des gens qui ont été embargo. Mais les responsables ont été minerés de sang. Ils ont été en train de se faire. Kin Live, magazine no proche de Kinoa, Kin Live, la vie à Kin. Ezali mardi oyo na ngonga ya 19h ya Kinshasa, ne linu ya héros national Patrice Emery Lumumba et komata peuple pona kozonga ekolo Congo démocratique yambo ya bozongi ya relique ya premier ministre ekolo Congo démocratique. Communauté congolaise et baki ko pesa ye limemia ya suka milulu to ve ya matanga elengela maki na ambassade yekolo Congo démocratique na Belgique. Na sali ya cérémonie ya ambassade yekolo Congo démocratique na Belgique o etundaki na etuluku ya bakonzi ya Belgique pe ya RDC ba membre ya mbula matadi ba député pe ba sénateur ba membre ya libota moweyi pe etuluku ya ba diaspora congolaise ndeba hommage à lokumu epesamela ki Patrice Emery Lumumba héros national yekolo Congo RDC yambo ya levé ya corps mokonzi ya mbula matadi Jean-Michel Samalukonde Kenge ayebaki na kobaptisé mardi 21 juin oyo sali ya cérémonie ya ambassade na kombo ya Patrice Emery Lumumba na maloba na ye Samalukonde Kenge atasaki ete mabongisami ya bozongi ya relique ya héros national Patrice Emery Lumumba na mboka ebandi sima ya Palais d'Edmond pe veye ya matanga to sangani pona kobatize na kombo na yo sali ya réunion ya ambassade de Kolo Congo démocratique na Belgique et kobenga makobanda lelo Patrice Emery Lumumba pona ko immortaliser kombo na yo na esika o ezali mabele Kolo Congo démocratique na Belgique po ete molimo na yo pe élan patriotique et koba ya mbonzo to amoroye kende aéroport Samalukonde Kenge alubaki boye premier ministre ya mboka nanga Patrice Emery Lumumba héros national ngonga ekoki ya kozongisa yo na esika ebongisama mpona kombo na yo na mabele ya mboka oyo bundela wuta 1950 pe olonga lipanda le 30 juin 1960 bosimba ete mardi 21 juin oyo nzoto wa Patrice Emery Lumumba ezozonga na mabele Kolo Congo démocratique 61 sima ya assassinat na ye mercredi 22 juin débat hommage ko banda na Congo démocratique na bituka ndakisa Sankuru Chopo Okatanga pe Kinshasa le 30 juin 2022 nde barelique ya Patrice Emery Lumumba et kochama na mozole na ye ezwami na place échangère Tolobi Tibokoyoka. Kin Live, magazine no proche de Kinoa, Kin Live, la vie à Kin. Na lobaki yango na ebandeli Dieudonné Kamuleta Badibanga aponami mokonzi ya cour constitutionnelle ya sika ye akitani na Dieudonné Kaluba Diba. Ebonga ya mokonzi ya cour constitutionnelle ezwi mokonzi ya sika Dieudonné Kamuleta Badibanga aponami mardi 21 juin 2022 na 9 voix sur 9 na ba collègue na ye pona mandat ya bambula misato renouvelable mbala moko kulandisama na article 158 alinéa 5 ya bukuli kondi ya Ekolo Congo démocratique ya le 18 février 2006 mokondi ya haute juridiction ya RDC ya sika akitani na Dieudonné Kaluba Dibois
oyo atika ki ebonga ya bokonzi na sanza ya même moleki na nzela ya tirage au sort. Magistrat de carrière Dieudonné Kamuleta Badibanga abanda mosala na ye na ville ya Kamina na etuka ya Olomami azali juge ya cour constitutionnelle le 17 juillet 2020 azala conseiller ya cour de cassation pelisusu azala na molongo ya ba conseiller supérieur ya magistrature Dieudonné Kamuleta azalaki intérimaire sima ya kokwe ya Dieudonné Kaluba Boyba ete yambo ya kopona moya mokonzi ya sika ya cour constitutionnelle ba juge misatu ba yebaki na ko prêter serment liboso ya mokonzi ya le Congo démocratique Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo juge Bayati Yuma juge Sylvain Lumumbaya juge Manja Andia Dieudonné pona ko kokisa effectif complet ya bazuzi libo ya cour constitutionnelle pe ko kitana na bazuzi misatu Evariste Prince Funga Mwata Mulima Dieudonné Kaluba Dibwe pe Polycarp Mungulu Tulubi Tibokoyoka. Kin Live, magazine proche de Kinoa. Kin Live, la vie à Kin. Gouvernement militaire ya Nord Kivu, général Constant Dima Kangba, a pekisi ba komelesa, pe basali na douane, ya kolekisa marchandise na poste frontière ya Bunagana, kino mapinga fardese eko zongela eteni wana na Mugimba. Na maboko ya batomboki ya M23 outa le 13 juin 2022 moleki, frontière ya Bunagana na territoire ya Rutshuru na ituka Nord Kivu, ekoki kokotisa biloko lisusu te ezala ya lolenge nini. Mokano ya gouverneur militaire ya ituka Nord Kivu Constant Dima Kangba, na communiqué na ye signé lundi 20 juin 2022, moyange le ituka atalisi na bato na mimbongo to ba opérateur économique, na ba commissaire à douane, Peba komelesan ete epekisami kolekisa marchandise ya lolenge nyonso na poste frontière ya Bunagana o esangisi ekolo Congo démocratique pe Uganda. Na yango moto nyonso akoyeba na kokotisa marchandise na poste yango akobenga mafraudeur to moyibi kolabo ya bayini pe akozwa etumbu yenge bene na mobeko. Kaka na mokanda na ye général Constant Dima Kangba abengi ba service ya frontière ndakisa DGDA, OCC, DGM, ya kosolola na ba homologue na bango ya Uganda pona botosi ya mokano oyo kozela ka ndingisa ya bakonzi ya mbula matadi ya likolo. Moyange le tuka Nord Kivu atalisi ete mokano oyo kokwea mokolo Bunagana ekozonga mobimba na maboko ya mapinga FARDC o azali kobunda pona kozongisa mobimba ya mabele ekolo Congo démocratique. Tolobi Tibokoyoka. Kin Live, magazine proche de Kinoa. Kin Live, la vie à Kin. Collectif 24 balingi ete bayi Congo démocratique bazala na information na likambotali mabongisami ya maponami pe accès facile na ba résultat sima ya maponami batalisi makansi na bango na lianga ni munene elengela mi mardi o na Kinshasa na bokambami ya Henri Longanza secrétaire général ya lisanga oyo. Maponami na 2023 na ekolo Congo démocratique esengeli elengelama na kimia pe na kotosa mibeko kasi ekosenga pe liberté ya information ezala priorité pona bayimboka nde motuya ya liangani elengeli collectif 24 mardi 21 juin 2022 na centre catholique Bethany na commune ya Gombe liboso ya bapandisango pe masanga ya ndenge na ndenge na ba intervenant mibale honorable Juvenal Munubo pe Gérard Bisimbu membre ya plénière ya CENI secrétaire général ya collectif 24 Henri Longenza a bengi ba parti prenante nyonso ndakisa CENI, parlement Senko, mangomba politique pe misusu ya kosala mosala na transparence pe loi électorale esengeli ezala accessible pona moto nyonso na koyanola na mituna ya ba participant Gérard Bisambu atalisi ete na ngambu ya CENI bazali kosala maso pona kopesa makoki na kongole nyonso alekana na maponami na esika azali na facilité oyo ekolekana na kolonga kosala cartographie ya malamu. Oui, soki cartographie elongomanité ezali cartographie ya malamu te, ba conséquence ekozala que maponami ekosala malamu te. Pourquoi? Parce que bato bakoke na bureau oyo alors que kombo na ye eza na bureau mosusu. Ou encore deuxièmement, bureau na ye esika asenge kovote to kozwa carte d'électeur eza mosika, ye aza mosika, moyen asala ba distance wana ezali te. Na ngambo ya député national Juvenal Munubo Mubi, yoko ya lisanga G13 bakeli ya mobeko ya maponami asengi na bato banso ya kotala liboso mpona bolamu ya mboka pe kozela maponami ata kolwa électoral oyo endibami ezangi makambo ebele na kati na yango.
tout préparer la loi électorale pour promouvoir la transparence vraiment de manière large. Mais tout ça, on a regretté, il faut constater que la loi Wana, il faut que nous proposions qui, il faut que nous à 13h, va tenir dans le compte. Mais tout dépend de la manière de faire, tout dépend de la manière de l'organisation, de la force vive, de la société civile, de sensibiliser tout. Pour que l'élection soit salama dans le Kimia. Nasuka, Henri Longanza, secrétaire général du collectif 24, a sengi na seni pe parlement, ya kozala na rigueur na mangomba politique, pour na likambo ya 50% ya basi lokola ba candidat, oyo ekoki kozala likama. Nama ponami, soki mbilinga mbilinga, ba conflit ezalaka, pambate makambo elekaka na kuku. Makambole kaka na poisate surtout que mobeko ya mapona melobi ba parti politique to ba regroupement politique o ba ko aligner na to kasa na bango ba si au moins 50% ba ko futa mbongo te mbongo ndeke to yebi ba politique na biso ba ko benda benda ka ba si kolokota ka bango collectif 24 et la ki kokoba na sensibilisation pour été ba parti prenante na ba Congo démocratique ba tambola elongo pona mapona ya kimia Tulubi, Tibokoyoka. Nasuka, Henri Longanza, secrétaire général du collectif 24, a sengi na seni pe parlement, ya kozala na rigueur na mangomba politique, pour na likambo ya 50% ya basi lokola ba candidat, oyo ekoki kozala likama. Na maponami, soki mbilinga mbilinga, ba conflit ezalaka, pambate makambo elekaka na kuku. Makambole kaka na poisate surtout que mobeko ya mapona melobi ba parti politique to ba regroupement politique o ba ko aligner na to kasa na bango ba si au moins 50% ba ko futa mbongo te mbongo ndeke to yebi ba politique na biso ba ko benda benda ka ba si kolokota ka bango collectif 24 et la kikokoba na sensibilisation pour été ba parti prenante na ba Congo démocratique ba tambola elongo pona mapona ya kimia Tulubi, Tibokoyoka. Kin Live, magazine proche de Kinoa. Kin Live, la vie à Kin. Vice-gouverneur Yengumba, Mokonzi Kinshasa, Gérard Moulumba, Kongolo wa Kongolo, Asili Kozwa. Et bon, il y a Mokambi Molandi Yengumba, Mokonzi Kinshasa, Milulu et les Kaki. Moi, je remercie d'abord le chef de l'État d'avoir porté son choix chez ma modeste personne. Et je remercie également les gouverneurs de la ville, M. Gentini Ngobilambaka, qui est mon chef hiérarchique, d'avoir accepté aussi que je sois son colistier. Et voilà, nous sommes venus pour apporter un plus ou pour apporter une pierre à l'édifice pour soutenir la vision du chef de l'État. Nous devons tous mettre la main dans la pâte pour faire avancer les choses à Kinshasa. Kin Live, magazine proche de Kinoa. Kin Live, la vie à Kin. Maître Matobo na kisenso azeli susu na bomo ite pe lolenge ya kufa na ye selon bandeko ya quartier dingi dingi ezali clarté basila ki kotumba ndako na bango pona kanda ezali lolenge na bango ya kotalisa kanda sima ya kufa ya mbalakata ya Maître Matobo moko ya bilenge asunga ki population ya balabala boadi na quartier dingi dingi na commune ya kisenso na likambo ya insécurité ezala ki kotungisa bango bilenge ya eteni o ya Kinshasa Babuki nda kupe batumbi, ndenge bozali komona na bilili, pambate pona bango kufa ya Maître Matobo, ezali normal te molili ezali na kati. Tobae famio yo, tobae, tobae vrema ya kobae, na kati kacha 6 mois, balie 3 personnes, es vemeza la raboe, baanzi, kishame banda babo tanga na mona boe, tole la papa na biso Matobo, na diabwa mabendenge toza papa, famio toebite, totumi no nda kuyo tala boe mona, totumi ango na diabwa, ma bene to zabo to ba e famo wala kindo kimo kono to muna tu bana ba bana o le ba le amirai ba le amejo ba le ba fo le lo isusu wa le matobo tande to mo no ma pa papa wa mama belo mo bimba ba le biso to no ma pa lo ba ni to bu ka ngo ba ka ba una mo na kunde ba tike ngo bo ku be te pe ko ande no so ba ni so ba sale lo ko se ke ba raisonner o ke azaki bina important tapo na ba Viwana yimda sisi mabiena ba
Kin Live, magazine proche de Kinoa. Kin Live, la vie à Kin. Nsango ya mawana Kin Live ya lelo na quartier ancien combattant na Kinshasa moto ami Djembiki pe aweyi na koyoka ba témoignage ya ba bazwami na quartier ezali zuwa nde ememindeko ami Djembika. Bokondi mate ka sezali ya solo moto ami pesili waye moko. Tozali na quartier ancien combattant na commune ya Kinshasa mingi penza na charge batterie wapi population ya eteni o ya Kinshasa e kamwe komona ndeko mobali komi Djembika pe akufi. Na koyoka ba témoignage ndeko mobali oyo akufi pona etamboli mabe ya mwasi na ye likambo oyo bana ya Kinshasa ba kondane na makasi nyonso eloko ezolekela nga nako kokuta tako lobate papa na ngai mobali ami bomi pona zuwa mwasi na ye likaki papa moboye asala na boulangerie asala mapa yango moni mobali ami bomi ba loko ba osala ezalaka te tango yo moni mwasa mutawa ya koluka vi na boulangerie na bino yo komi kotia miso komi kolinga soko tala papa ndenge akufi pona yo boulanger ozala zoba pe biso basi bandoka basi toza mayele toza batwa bizengi pona nini ohala libala non mon ngoko de kuche na mtu moko boye em sikutu a pona lipa kande toloba soke simbite batika donde za boye bande ko bibali mina de bolanda nga soke simbite batika ata bande ko basi bo midiembi kakate pona makambo bibali makambo ebele ya mabe komi na Kinshasa kasi kufande ko mobali munganga nde asengeli asembola sima ya autopsie elobi moko ba notable ya Kinshasa. Tu es bien, on vit pour la nini, à Salibo, pour la nini, au plus tard, l'inné, d'accord, ça là, on vient à l'autopsie, à Eba. Et on se sent moins sinné, on t'a quoi, Eba. Boyeba était police à Komaki et Sika Likama, Pemo Longa Niamoué et Zalaki sécurisé. Tolobi, Timo Koyoka. Kin Live, magazine proche de Kinoa. Kin Live, la vie à Kin. Super optique clinique ophtalmologique moderne à Kinshasa et Bengi Bakonya Misu, la clinique des hommes à Rompuengaba, ou à Piba matériel et à qualité Zali pour nos prestations de santé à qualité. Na 5 dollars ya pa moleki na ba machine nyonso pe oyebi eta misu na yo. Kobiki sabo kono misu na pete nyonso ekomi possible na ngumba mokonzi Kinshasa na nzela ya super optique clinique ophtalmologique ya Malonga o izali na mission ya kopesa population congolaise soin ya qualité ndenge kaka izalaka na mikili ya poto. Talatina ba ye na ba matériel ya technologie ya sika po bana ya Kinshasa pe RDC nyonso bazwa lobiko na ba maladi ya misu lokola bazali na mboka Suisse, Afrique du Sud, tope Inde pamba te awa nyonso ezali. Super optique amemeli bino yango awa na Kinshasa mpona kosunga peuple congolais nyonso oyo aza touché na problème ya misu. Et tout le monde peut profiter na dépistage au tozali ko sala ba ko consulter yo na ba pareil o ya sika oyo yo ezala bana bilenge mikolo pe bampaka a prise en charge ezali ya qualité bana kelasi oyo ba bandela kambala na mbala po na pasi ya komona super optique a pesi opportunité ya ko bikisa misu na bango na 10 000 francs ya pamba. Osali consultation wapi okoleka na ba machine nyonso oyo ba lunette ya ba qualité nyonso na prix ya muke nyonso ya ba montir oyo bokoluka ba verre ya ba traitement nyonso oyo bokoyi kozona mikili ya poto awa super optique amemeli bino yango et puis mutu nyonso akosomba ba lunette ya progressif super optique abakiseli deuxième lunette ya ofele mokonzi ya innovation na ingumba mokonzi Kinshasa super optique akotisi gami ya sika ya ba verre ba bengi blue block o ezali ko protéger misu contre ba rayon UV et le bus spécialiste ya clinique ophtalmologique moderne super optique nouvelle gamme ya ba verre o ezali et salami na nouvelle technologie ezo protéger misu contre
bah rayon UV contre bah rayon solaire nion sont eux qui dérangent eux contre anakata misu phare des voitures on nous donne mis lumière eux dérangera misu vert blue block et y est pour nako trouver solution pour naba misu nabiso ma malo passe na misu ils allent sous-souter pour na blue block ils allent déjà na terrain beaucoup tant nulle part beaucoup tant kaka na super optique super optique ils ont mis na rond point gaba na numéro 1 il y a balaba la foire commune ya ngaba kaka en face ya station Kobil na arrêt ya bus ya Zando Tolobi Timokoyo. Kin Live magazine no proche de kinoa Kin Live la vie à Kin. Kin Live magazine no proche de kinoa Kin Live la vie à Kin. Bansango ya kila vya lelo esuki awa tozala kine sengo ko présenter bino ango na kombo ya équipe technique pré-rédactionnelle totonzi bino botonzi.